suis là. Je vois. J'écoute. Tout est sous contrôle. Moto ya lancer ba défi sur le euh, monde du cinéma. Moto oyo bato bapesaka ye bapesaka ye euh, euh, chance te ya koréussir. Elle est venue après beaucoup, hein. Mais elle est aujourd'hui avant beaucoup. Je le dis toujours. Hein. Nzambe ayeba ye pourquoi atiaki bino sur mon chemin. Oh là là, vous êtes tellement formidable. Je vous aime beaucoup. Famille Libota, boza makasi oyo wapi. Joyeux anniversaire à nous tous. C'est une grâce. 6 ans, ce n'est pas facile. 6 ans de turbulence. 6 ans de peine. 6 ans des humiliations. 6 ans des insultes. Nzambe abombela biso kaka bombe, bombe moko boye ebanda na 2018 et aujourd'hui 6 ans. On ne peut que dire merci à Dieu pour son amour, pour sa bonté, pour sa protection. Elle est la femme qui est plus injuriée na internet. Lelo boye yo olobi ke te, nga lokola la théâtre esimbi nango te, nakomi na nga analyste. Yaya, vanda ndenge nga navandi, banda kosala analyse na kati ya chaîne na yo. Ozala mpe na mwa exode na yo, azofilme yo, osali analyse, okotisi. Mais yo baoyamba yo pour un 50 $ oyo bevi akabela yango nde bato. Moi, je pensais que non, eza na ndeko na biso moko mwasi asala film monene oyo ekota sur le plan international, bato babandaki kotala film par-ci par-là. Il fallait que os'accrocher parce que okomaki déjà international. Os'accrochaka te, operda pédale. Esalaka nini mpo na yo? Eloko ya liboso oyo otiaka liboso ezaka nini? Bonzoto, basentiment du corps, sentiment de la chair. Donner, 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 parce que na ntango banda kosala mpe beauté na yo, oui, toboyi te, mpo ozalaka mpenza kitoko. So mpenza olati, en tout cas mwasi aza obosanaka ke ndenge naza star boye, ndenge na mati boye, natelema a namata, mais ere oyo okoma mosika. Siko nga leki alobilobi ya boye, ta nde nakoma mosu, osali boye likambo babizo babêtises na ye, navandi na bando olobela o na age na ata pembeni te. Ere abalaka te, abotaka te, toyaka tosoutenir ye. Mais ntango abali, aboti, moi je croyais ke ngai azala modèle. Donc atikali soki kozala modèle na ngai na eloko te, parce que papa oyo aboteli bana, kofandaka te na te, ofingaki ye moyibi, ofingaki, opesi ko moko boye mpo na un mosusu injure moko boye. Il fallait abenga mwasi na ye ma fille, asalaki kaka abenge ma fils. Yo ozwa yango lokola okoma soki kotiola ye par rapport nango ayebi français te. Or eza mosusu lapsus. Mais yo baoyambo pour un 50 $. Si tu as 4 émissions na semaine, tu as 200 $. Oyo bayambelaki yango baémission mpo lokola kodénigrer Belvi, et puis ti ozoya lobi na kaka nalobela kaka Belvi na bato na ye. Donc ça veut dire oyebi ke non, ndenge na okende boye, bato ya nga mwana bakabelanga mbongo mpo na fingi Belvi. Yo sikoyo comédienne oyo botravaillaka na bango, boza balâches. Toza na mois de la femme. Femme, tu as quoi? Nakobeta kende banda koseka ye tutututu. Non, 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 mais nakobele kaka ke non, yaya, eya makambo eyaka. Oboti na moto obengaka ye mosutu, bolimbisa nga. Oboti na moto obengaka aza na molaya, bakizengi, bato mibala batioko bazalaka solo. Siko mobali abongo nde yo oboti na ye, vi na yo mobimbo banda obosana ye te. Tuyaka mafinga, tuyaka boye. Yo moko na ton na yo na ntango wana okangisaka mutu mpo afingaka yo, osataka lese, okendaka kofunda parce que omona akenda na badroit nanga kofunda. E soki Marina na bafundi, donc Marina mwana soso, mwana ntaba. Et pour coller toujours Bellevue na makambo su oyo ezotala ata ye te te, eza nde Bellevue moto atindi. Mama, soki oza na besoin kokufa 2024 yango, kufa na yo. Toza na mois de la femme. Femme, tu as quoi? Bacomédienne, il est temps. Ndoki ya liboso bavi na bino ezaka bino moko. Ela niveau ya elongi oyo ndenge ezokendelela oyo eza liwa. Na bi tosimba lisusu mama oyo te. Po aza na mwana A na ye ba V na ba C eza kolande na nsima. Bokokufa na masumu na bino. Elle a la tête, elle a l'intelligence, elle a la beauté, elle a tout. Elle a tout. Nzambe ntango ye asengaka afukama ala makambo oyo esengaka Nzambe. Yo osengaka Nzambe nini? Karine, eloko oza wana maboko osalela. Aujourd'hui, na festa Sarah Tola, pour la nini? La Sarah Tola d'aujourd'hui, c'est la Sarah qu'on faisait des analyses à Bandal. Tokuta na Bandal, toluka place à kosala émission na Bandal, na Impérial. Na Bakaya wana, tobanda benga ngo base. Femme nyonso na ba domaine na bango ndenge nini ba epata monde bokamwa. Si vous regardez seulement la vie de Cindy Le Cœur, quand elle est venue chez Koffi Olomide, hein? On dirait kaka mopepe. Obela mapeka epaulette. Qui pouvait croire que na kata mapeka epaulette mais Koffi aotali na ei moko boye? J'ai nga alinga kosimbo mingi te parce que moko yebi kofunda nga na pakaka ya matete eh? Oyebi ti? Motema pene esuka wana Afrique du Sud motinda bafunda ngai na paka matete. Est-ce que oyeba? Po jemima oyo donc yo kombo no kaka eza na choko, kombo no kaka eza na munene ya bakisi ya bavitamine, kombo no kaka eza na kindumba ya kotuta tolokelo na bima na comédienne X, nga na bima na comédienne Y, nga nasala vie boye na boye. Tu commences, tu viens même à la télé pour dire que nga nde na boye, na beta na ba 3 ans, hein? Nayebi mibali te. Oyo bango na télévision, une maman qui a des enfants. Toza na besoin nango ya ba sentiment na bonzoto. Te, Sarah, natali côté mosusu te, côté mosusu pe akoki ko influencer nga parce que apesa nga goût nasala business. Apesa nga goût nazala dépendante, na dépendre na mobali te. Eh, vous vous croyez que Sarah ndenge azalaka biloba loba pe moko mosusu azalaka pe mosusu kamo boye atumbi Ferre, atumbi Fally, atumbi boye, atumbi boye. Yo kasi na ndako nde na Diego makambo ezalaka te. Soso te, mais na mosala bo prouver, bo komba film ya kitoko éducatif comme Bellevue. Bo éduquer na film. C'est ce que moi je veux. Ebomaka. C'est-à-dire une chose oyo okanaka yango te ekomeli yo. Yango na ba mwasi, na mois de la femme oyo yaya éviter ba erreur ebele. Soki omoni mobali nyonso tutu okofinga mobali mobe lelo lobi. Keba lobi nango opambo akoma na mwa ba moyen mobe atieli yo mbongo aje atieli yo paquet anje mpo ka azwa yo akitisa yo valeur parce que lobi wana yo yo okitaki ye valeur. C'est le cas de Karine. Ça veut dire que non akite mobali mobe valeur na mutu na ye ye moko abosana que non mobali wana nde na kite. Oh, les images sont là. Je regardais émission moko oyo Demer alobeli makambo ya nzembo ya Fally. Wana aza na po ya warrior. Et puis aza chroniqueuse. Amo mpo na ye amoni que c'était bien de faire. Parce que soki yo Jaël, tu veux parler à Demer, okoti Bellevue po nini? Bro, soki oza famille bota ekela kota musique oza warrior to gaulois, ko mélanger te, ne mélangez pas. Ne mélangez pas. Ne mélangez pas s'il vous plaît parce que nakomi ozwa bapele yango un peu trop. Oh, Jemima, tozo toyeba te, naza famille libota, mais na hôtel ya mosusu mutu moko boye aza famille libota mais aza pe warrior, mais ntango akota boye abandi kofinga Ferre, mais kota musique nga naza gauloise. Ce qu'on nazoyeba te côté wana. Bosala non la part de choses s'il vous plaît. Na mibali aya bandeko na basi siko aotala tala botala nanu mutu mutu kombo munene. Est-ce que oya kozwa Karine na sérieux? Tabli bosala ba jeu ya bino ba chinois na ba chinois. Bolinga Karine te eh? Neti yo Jaël. Ezala mbala suka ata Demer asali makambo nini s'attaquer na Demer bino bino ba warrior bolingo ezalaka te botikala kolingana te boyebani pe te boyebi pe valeur pe te ya ki artiste concert bobeta soki bobeta concert ya arena ekenda lokola mai na mungwa bino ovandelaka kaka Ferre sikoyo na buzoba na bino elingi ebanda yo Jaël olobi yo eh, yo olobelaka Belgique kende ba Belgique bokeba Jaël nakebisi yo finga Demer en tout cas finga Demer mpo Demer nde aza mutu na bino ba warrior ba jeune na bino bosalaka kuna parce que yo yaka na mafinga ya ba salite ya ba insanité. Derma mpe ntango ayaka koloba deme mpe afinga Bellevue te, mais ayaka mpena nde alobi mpe esui. Bosala ba jeu na bino lipate bosala kuna. Qu'est-ce que Bellevue a voir na makambo wana? On vous mélangez des choses comme ça pourquoi? Bellevue aza Bellevue aza aza jouer ya mutu te, tu te réveilles un bon matin comme ça, obinde na ye boye, ate sona bala de lokwa demeure azalaka na Bellevue, oyo no finga ye, so ofingi Bellevue pona demeure omona nde nga na ye. Et puis tant ya jael okangisa yango oyebi non? Et place na osimbelo ti. So bobengaka lelo be Jemima ya koloba teke nde nakoma lelo Jemima so naloba makambo so ya Karine bino tundi wana bokoyina nga bokofinga nga na ba téléphone. Parce que soki Karine aza influenceuse, aza ko influencer nga na eloko te pour l'instant. Na ba couple nyonso tu ya ba chroniqueuse ba problème ezali. Mutu tu na ba chroniqueuse awa eleka ba étape dure ya vie na ye, mais abomba yango na mwa discrétion. Donc bino bato oyo bobengaka ngai ya, ya Karine ezala mbala suka. Vala kaka aokanisa ye ndenge aza wana na vie na ye, ye ndenge aza na vie na ye, ntango ako akobanda kovanda alotala kaka no Henrietta nabota ye na papa moko oyo nabenga ye aza na molai ya bakizengi mpo Karine aloba. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Vous nous captez 5 sur 5 chez vous et partout. Eh bien, je suis là. Jemima Ibele, la maman des 5 L. Pour le compte de votre émission Analyse avec Jemima Ibele. Je crois que Bobi moi lango yeyo ya mukuze ya manette. On dit ma soeur, on dit mutebi lisimu te. Makambo alobaka. Naka bongo. Eh, mo boso mona yango lokola mwa vert, mwa chocolat, mwa pembe, mwa rouge. Eh, na changeaka mingi ba couleur, mais nazalaka constante, na gardaka position na nga. Voilà, merci à vous tous parce que non, on m'appelle de partout. Jemima Ibele, lobela boye, lobela boye, évidemment. Dans cette émission, je vais faire un effort. Naloba makambo mosusu oyo naloba yango mwa kala, kokota ba sujet moko oyo peut-être nazalaki susu na na elengi ya kolobela yango te, mais certainement nakomeka mpe kotouche yango mwa moke. Et comme vous savez très bien que je suis famille Libota de Bellevue Kondi, la patronne, donc je suis la communicatrice, donc je suis là mpona kaka koyebisa bino que tokofete 6 ans na biso, 6 ans jour pour jour depuis que Bellevue TV ebotama. Donc elle a osé place oyo basi ebele bazalaki na courage ya kosala yango te. Voilà, déjà bonjour encore une fois, bonsoir déjà na bino surtout. Je salue toutes les mamans, na bani na ba maman, parce que moi si oa ozaki pona Bellevue TV esalema azali maman et toza la mois de la femme, moi ya ba maman, moi si moi si c'est pas le pagne yango ngai eh mo la mois de la femme na ba ka teke na funa taka maputa eh na ko sala hypocrisie te na ko tanga pe kande na lata kaka, mais plus na na mi poser ba question étant une femme il y a 8 mars année passée na 8 mars année oyo, qu'est-ce que moi j'ai apporté na bakisi nini na société, na bakisi nini oyo ezangaki nga par rapport ya façon na nga de vivre dans 2024. oyo nabakisi nini? Na mipozaka plus ba question nango etake mwasi. En tout cas, merci na bino tout. Euh, la mama chera mwasi base à Londres, merci pour tout. Merci, merci beaucoup à maman Brigitte Nkoufi depuis Londres parce que yo potiez déjà la main dans la pâte. Merci beaucoup à mamie Tadina. Uh -huh, merci. Maman Martine donc depuis Paris à pembe ya ba fossette ya nzela ya mino. Merci na yo maman Hortense, babi bois noir angolo. En tout cas depuis Paris, merci encore une fois à toutes mes mamans oyo bosutela nga, maman Marceline, maman Micheline, vous tous nalingaka bino mwa mingi. Maman Mimi Ida, merci na yo depuis Paris. Eza bafani ya famille bota plus plus bamama. Eh, Bellevue, elle est entourée de mamans parce que basi nde batongaka mboka. Eh, place oyo Bellevue alinga asonsale, alinga ningana, Babine Bellevue, oza mwasi, oza mama, telema, zwa makasi, foncé. Eh, yango wana tozalaka toujours entouré plus na bamama. Papa Jean Boud Mayembo, papa na Carla Divin Paulina Mayembo, merci pour tout tout. Bapapa nyonso to oyo bolingaka Jemima Ibele, en tout cas nga alingaka mingi mingi kodédicace mpena toto bapapa to kama kaka mare kuna o bwaka mbai nanga poani yango mona evitaka nabombaka mpena yango kodédicace trop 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 les hommes. Voilà, merci na Exode Mikebi qui est dans cette caméra. En tout cas, on va essayer un peu de parler, hein, mais avant tokota na sujet na nga, boyeba eloni na nga naloba, je vais demander na régie kuna batiela nga nano élément moko oyo ya film na biso Avocat, oyo to omona comportement ya JR. Eza comportement oyo baavocat mingi basalaka, parce que moto soki aza na mbongo, apesaka plus confiance nde na avocat. Abosanaki avocat mpe aza moto, avocat mpe akoki kotengama, avocat mpe akoki kosala erreur moko. Atali ke ye aza avocat, mais makoki na yo eleki ya ye, eboteli ye keto. Olakisaki na 5 parcelle, akoboma mpe 2, alakisi 3. Donc baréalité wana ya baavocat yango wana. Lokola la femme oyo Nzambe ainspiraki toujours, Bevi Kandila Patrona, la femme qui est comptée parmi 50 femmes qui inspirent, en tout cas a pensé côté la biso film ya Avocat. On prend l'extrait et puis quand on va revenir, hein, nakota sikoyo vraiment na mama na likambo na nga mokolo ya lelo. Merci beaucoup. Eloko etondisa bino te, biloko nyonso nalambi wana, nalambi nanga kaka evanda nango na ndako. Après kotia na congélateur. Tono 16h10. D'accord. D'accord. Papa, nayoka. Akoyebisanga so. Kata. Je tiens avec vous ici. Je vous avais dit que je suis en train de partir. Là, vous venez de suivre l'extrait du film Avocat, écrit par Bellevue Kondi, la patrona, Poutine de l'écriture, Mama Kyo, Kyo, Kioma, Kioma. Ah, moto atika écriture na défaut. Moto a lancé ba défi sur le monde du cinéma. Moto bato bapesaka ye chance te ya koréussir. Elle est venue après beaucoup, hein, mais elle est aujourd'hui avant beaucoup. Bato mosusu bamonaka ya Bellevue, Bellevue a génération ya cc oti, mais c'est elle qui fait parler maintenant le monde. Natia yango monde ta niveau nake nango, nalobi Afrique te, nalobi monde, c'est-à-dire partout on en parle. Na bamboka oyo mosusu oyo kutu okondima teke baotala Bellevue TV, obi yango oyo code ya mboka nini, mais obengo abi naza na Indonésie. Nati e tokomi kuna ndeni bandeko. Ça veut dire que non, par son savoir, elle a pu kokota na baplace oyo c'était difficile pour le gens. Beaucoup de gens bapense kaka que non, pour moto a osé kosala bafilm, fa azala kaka na poto, parce que tomona bapapa Jean Tubo na poto, tozomona nani, ba Top Vision na poto, bapapa na biso oyo akalaka, batiti kalu na poto. Mais or a Kinshasa, Nzambe abombeli biso kaka bombe, bombe moko boye ebanda na 2018 et aujourd'hui 6 ans. On ne peut que dire merci à Dieu pour son amour, pour sa bonté, pour sa protection. Elle est la femme qui est plus injuriée dans Internet. Moi, je pensais que non, eza na ndeko na biso moko mwasi asala film monene oyo ekota sur le plan international. Bato babandaki kotala film par-ci par-là. Il fallait que os'accrocher parce que okomaki déjà international. Os'accrochaka te, operda pédale. Esalaka nini mpo na yo? Eloko ya liboso oyo otiaka liboso ezaka nini? Bonzoto, basentiment du corps, sentiment de la chair. Donner, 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 parce que na ntango banda kosala mpe beauté na yo, oui, toboyi te, mpo ozalaka mpenza kitoko. So mpenza olati, en tout cas mwasi aza obosanaka ke ndenge naza star boye, ndenge na mati boye, natelema a namata, mais ere oyo okoma mosika. Ko nga leki alobilobi ya boye, ta nde nakoma mosu, osali boye likambo babizo babêtises na ye, navandi na bando olobela o na age na ata pembeni te. Pourquoi? Parce que yo moko mipesi valeur te, parce que yo moko osalaka basortie médiatique. Toi, tu es différente, différente de Bellevue. Pourquoi Bellevue, bato balobelaki oyo mosuku bafandani te, balia te, bamelani te, bango nde bafingaka Bellevue mpo bakotisa mwa lochocho mwa na fin du mois, bafutaka bana na bango, basi, babonne na bango, batravailleur na bango, bafuta ndako, balekisa bafamille. Ça veut dire Bellevue balobelaki en bien et en mal. C'est à dire Bellevue na bato bafingaki, alekisa bango, na bato bakumisaki mpe, alesaka bango. Donc c'est une richesse oyo nasepela na Davina Apwa. Davina Apa Apwa, mwana mayele, madame, mpo aza mpena madame ya mobali na ye. Abenga Bellevue, Bellevue aza, elle est comme le Congo. Bellevue, c'est une richesse. Bellevue aza coltan, aza cuivre, aza manganèse. Donc ça veut dire que non, na kati na ye richesse mo bebombanaka. O mc papa na biso mpe Lombe, ntango abandaka kokotie Bellevue, ayebaka te ke lobilobi moto akotombola mpe su théâtre, nkombo na nga mpe ezalaka, parce que Bellevue mwana ya nani? Mwana ya Elombe. Ayebaka te ke mwana yango yeyo eboso papa Elombe na tala na néglige Bellevue. So na tala pepe ke no e Bellevue ayaka asabotaka ye, mais bahonneur mosusu oyo azwaka na nsima ya Bellevue, alingaa banozwa yango te. Totalaka bato na e ya lelo te, totalaka bato na e ya lobi. Ntango moninga amati na parce que yo bende ye akweya, simba etindika ye. Ebele bacomédienne oyo boza wana, soki borate bavie, eza faute ya mutu ta, eza faute ya mutu ta. Lelo boye yo olobi ke te, nga lokola na théâtre esimbi nango te, nakomi na nga analyste. Yaya, vanda ndenge nga navandi, banda kosala analyse na kati ya chaîne na yo. Ozala mpe na mwa exode na yo, azofilme yo, osali analyse, okotisi. Mais yo baoyamba yo pour un 50 $, oyo Bellevue akabela yango nde bato. Mais yo baoyamba pour un 50 $. Si tu as 4 émissions na semaine, tu as 200 $. Oyo bayambelaki yango baémission mpo na kwa kodénigrer Bellevue, et puis ti ozoya lobi na kaka nalobela kaka Bellevue na bato na ye. Donc ça veut dire oyebi ke non, ndenge na okende boye, bato ya ngambo wana bakabelanga mbongo mpo na fingi Bellevue. Yo sikoyo comédienne oyo botravaillaka na bango, boza balâche. Toza na mois de la femme. Femme, tu as quoi? Même si Jésus alobi, oza na nini na maboko na yo? Tu as quoi? Yo oza na nini na maboko no oyo ya malongo koki kobwaka yango lokola ngai, lokola nioka mpe emeli banioka misusu? Toi, tu as quoi? Les injures, les dénigrements, tu as quoi na maboko na yo? Question na nga kaka na wa mituna. Bacomédienne, toza na mois de la femme, naolobela basi, boza na nini na maboko? Soki oza na talent, tia talent na yo en œuvre. So si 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 là tu te sens que naza na talent, tia yango en œuvre. Tomona mama na biso Milo, tomona mama na biso baebakata, tomona bamama Étoile, tomona bamarina laba pour le bakokote kaka Bellevue, tomona bamama Ester Ngalasi, eh? Tozomona bamama Moseka, batia batala na bango en jeu. Moseka aoze na chaîne na ye kosala lokola libala comédie. Boyebi ndenge epesa ampleur, boyebi ndenge nini efungola bamama mosusu misu ke non, makambo ya mike mike oyo bonégligeaka na bacouple eza makambo eza très important oyo il faut yoyeba ke quand mon mari sort, aa na singlet ya pembe, aa na sous-vêtement ya pembe, bakokosa likambo mpe atia limo na libanda ke non, ah, nabima na mobali no, otuni mpe mobali na ngai ata ndeni o ataki bleble, okosi, mobali na ngai ata pembe, mpo ozalaki na temps contrôle mobali na yo. Libala comédie wana oyo Moseka aoza, mama Moseka ya bibishi, ye mpe ko oza yango na chaîne na yo ti. Ocree mpe eloko moko boye mpe boye, oose yango, totali mpe ampleur na yango, tobeteli mpe maboko. Tu as quoi dans ta main femme? Oza na nini na maboko na yo? Tu as quoi? Tu as kaka mafinga, tu as kaka boye. Yo moko na temps na yo na ntango wana okangisaka mutu mpo afingaka yo, osataka lese, okendaka kofunda parce que omona akenda na badroit na nga kofunda. Et soki Marina na bafundi, donc Marina mwana soso mwana ntaba. Et pour coller toujours Bellevue na, na makambo mosusu oyo ezotala ata ye te te, eza nde Bellevue moto atindi. Mama, soki oza na besoin kokufa 2024 yango kufa na yo neti nga na ozwelo matière nga mpenza yaya, tokokanga bisaka na biso na nga na ezo, tolalaka wana, tolamukelaka wana matière ti mokolo babimiso. Po franchement nazo comprendre que comme si ekomi lokola mwa kindoki moko boye mosusu pene omoni boye, natali natali ya na nga mwasi mpo ya nota mama, natali mama na nga mwasi na bi niveau ya kingo ndenge ezokendelela, niveau ya elongi oyo ndenge ezokendelela, oyo eza liwa na bi tosimba su mama oyo te mpo aza na mwana a na ye ba v na ba c eza kolande na nsima. Bokokufa na masumu na bino. Bellevue azomata, quand vous essayez ya kotirer ye azomata. Eh, so na 2023 alaki na bato bandaki kolinga 100, boyebake na 2024 akomi na bango da 400. Ça veut dire que non, du jour au jour, ntango bino bokofingaka Bellevue, ezopousse motu atala Bellevue yango aza ndenge nini. Ah, Bellevue yango baloba atala bakutu, atala mwana mwasi mobe ayembela ne Nzambe, azo adore Nzambe na ba événement nyonso, bafinga batonga, ntango azoya elle a toujours un langage oyo ya koapese mitema. Et puis makambo azoloba ezo refléter même na elongi na ye que elle n'a pas de haine. Même na elongi ni olati que non, likambo nde naza boye, oui esui nga, mais napesi yango na maboko ya Nzambe, azwa yango lokola charge. Jusque là Bellevue anyokami koleka Jésus Christ te. Bobeti ye basete na maboko la makolo te, eza kaka maloba bokoloba. Et comme bosala makambo wana, Nzambe apesaka su makasi ya sika, so boyebaka te. Bofingi ye na butu, ntango alamuka na ntongo, Nzambe apesi ye makasi lokola mpongo, abandi komata. Naza femme, naza koinfluence. Oza koinfluence na nini? En bien ou en mal? Bacomédienne, il est temps. Ndoki ya liboso bavi na bino ezaka bino moko. YouTube efacilité nango mutu nyonso. Chaîne YouTube eza nango wana, fungola na YouTube na yo. Oza na kombo na yo, okotia ba filme. Pierrot wana a osé non? AG Omar ye wana a osé ba filme non? Tout le monde peut oser na internet. Bellevue déjà ça déverrouilla code wana. Omoni code wana ezaka bloqué. Ezaka déjà déverrouillé par Bellevue. Parce que na temps na temps ya kala comédien ekomaki lokola chinchani quoi, hein? Masala ngai ya ndeni, ah tosala mwa eloko ozwi ofini kaka masala no kaka boye. Mais lelo ko peke no ete nde naokende boye, naokende boye na mwa 150 na 200 na nga, nde naozonga boye na 250 na nga. Donc moto akende par rapport kayebi ke soki Bellevue abengi nga, en tout cas minerval ya bana eza résolu, kofuta loyer eza résolu. Femme, tu as quoi dans ta main? Wana nini oyo okoki kobwaka ngo lokola nyoka emeli banyoka to ya mike mike oyo eza kotrengale? Toza na babasi ebele ebele na bainternet awa, na bachroniqueuse, na bachanteuse. So na bino banda kosimba bafemme nyonso na badomaine na bango ndenge nini baepata monde bokamwa. Si vous regardez seulement la vie de Cindy Le Cœur, quand elle est venue chez Koffi Olomide, hein? On dirait qu'à mopepe. Oh ben, mapeka, épaulette. Qui pouvait croire que na kata mapeka épaulette, mais Koffi a otali na ei moko boye. Koffi a otali Cindy wana ya kite. Oye ba ikia Claudia Sassou aotale bongo te. Koffi et regarder Cindy na ei ya mwasi ya lobby. Quelle sera cette femme au futur pour moi? Yango moni lelo Koffi est fier même devant président ya Guinée, ya Togo, ya France, ya États-Unis, elle va présenter Cindy comme sa femme. Parce que hormis la voix que Cindy avait, elle avait quelque chose en elle où elle poussait qui Koffi. Et toi la femme qui est son tout dans lelo, tu as quoi? Na domaine nyonso tu oyo osala koza na nini? Nga Jemima nde omona nga nazala navanda na YouTube oyo eh? Tolongola buzo ba YouTube eh? Napela motu natanga mosala oyo e apart mosala oyo naa na eloko na entrepreneur oyo ekotela nga ata 50 francs naa ntina oloba ngo na tv te parce que j'ai quelque chose en main. Na mombongo oa makasi te, donc na nyonso oa makasi te, oza comédienne soki na théâtre esimbi te somba te mwa bilamba lamba biloko no eutaka mwa Dubai, banda kodefisa na quartier, banda kosala boye parce que omona eloko moko boye tokoki kosala koemerge na théâtre eh, eh. Yo komaka soki ofandi dénigrement kofinga epuis mingimingi bevi bevi azomata na ye eh. Même président de la République, tant que 50 femmes inspirées eh, qui inspirent, atala Belinda Kandy Mobe na kati. Une comédienne. Artiste comédienne moko boye. Donc elle est déjà elle est aza déjà na niveau oyo oh, ok non. Tant que bazo publier ba femme oyo tout ya ba monde 50 femmes qui inspirent Bellevue est là. Parce que yo muto ovanda tongo midi faut ko finga Bellevue. Kombo no eza wapi? Yaya kombo nde kota quelque part te na makambo malamu. Donc yo kombo no kaka eza na choko, kombo no kaka eza na munene ya bakisi ya ba vitamine, kombo no kaka eza na kindumba ya kotuta tolokelo na bima na comédienne X, nga na bima na comédienne Y, nga na sala vie boye na boye. Tu commences, tu viens même à la télé pour dire que nga nde na boye, na, na beta na ba 3 ans, hein? Nayebi mibali te oyo bango na télévision, une maman qui a des enfants toza na besoin nango ya basentiment na bonzoto. Toyebi ke yo oconstruire carrière no na sentiment ya nzoto, yo okipaka te na bana mike na mikolo, yo okumbaka bola tokende toleka elandi mpe na ekolo oyo ozali. Mais koya kolakisa biso yango na télévision te parce que toala baleki na biso oyo baye na nsima oyo bakozala mal éduqué, bakolanda éducation mabe, baleki mosusu ya batheatre otango baoya bakoamboite le pas ya nini. Remarque tala ba jeune fille to ya théâtre oyo baza instruite oyo ya mayele bazwaka Bellevue lokwa modèle aforsa te apusa mpe moto olingi na makasi te. Bato te bakomi kodefendre ye lelo, abenga bango te, nga Bellevue abenga nga na défendre ye te. Pour la koapprocher madame Bellevue abenganga te. Abenganga te madame, abenganga te. Moi j'ai vu oyo azosala parce que nga namoni ke na te na nzela dans le bon, mais bato bakende na ndenge na ndenge mabe na bi non non. C'est une femme qui mérite mieux. En tout cas, je dois l'approcher pour que parce que naza na eloko moko boye. La Jemima de Kala oyo azalaka soki ayeba abandi kobeta babordi, abandi kolobaloba, ce n'est pas la Jemima d'aujourd'hui, d'aujourd'hui. Na asali ba rôle wana tout na vie nanga. C'est Bellevue. Osala ba bengi agangeli, osala ba bengi agangeli, osala ba bengi agangeli, malembe malembe. Nakomi so na vandi boye ke oh na loba boye boye nga adekisi na beti eloko ba émission ah boye yaya okoka te mosusu abenga na aluka adresse na nga na 6 heures po ya kobeta nga na ndako. On a toa na rôle ya kosala siko ngai nde naza bola lingi bino ba comédien bo relevele ngai na mwa défi boleka na Bellevue te boleka Bellevue toza na mois de mars bolanse nga défi ke moninga lokola nga nazalaka na succès koleka mwa mwasi oyo naozonga na succès na koleka mwa nalobi na bialobi na mosala nakoka kocreye bascandale na réseau sociaux te, nakocreye babase na réseau sociaux te, mais na mosala boprouve bokomba film ya kitoko éducatif comme Bellevue boéduke na film, c'est ce que moi je veux. Autrefois Belle aza lele abimaka na basi bochange azwi mobala bato lobi boloba suni parce que dans la vie de Bellevue boza na bacontradiction kaka soki oyebi bolobi lelo a lobi bolobi b donc si botala Bellevue ah mwa mosusu toya eloko ofinge te ah tobete kaka makolo poussière toya eloko ofinge te ah tobete kaka boye donc bokoma kocree biloko parce que eloko kofinga eza te. Elle a la tête, elle a l'intelligence, elle a la beauté, elle a tout. Elle a tout. Nzambe ntango ye asengaka afukama ala makambo oyo esengaka Nzambe. Yo osengaka Nzambe nini? Po Bellevue ala makambo oyo asengaka Nzambe ntango afukamaka. Yango Nzambe apesaka ye. Na koélargir batente yango omoni Bellevue TV ezozala toujours élargie. Ezofungama, ezokotela bacouche oyo même ye moko azokamwa. Nde ninga akozala bato bakolinga nga boye. Yango nabaki bino bato boyina Bellevue boya mokie. Bato balingaka Bellevue baza tala ebele. E nangi na souligner eloko moko, ba warrior. Ba Gaulois, faut faire la part de choses. Pourquoi je dis ça? Je regardais émission moko oyo Demer alobeli makambo ya nzembo ya Fally. Wana aza na po ya warrior. Et puis aza chroniqueuse. Amo mpo na ye amoni que c'était bien de faire. Parce que soki yo Jaël, tu veux parler à Demer, okoti Bellevue mpo ya nini? Jael nga alinga kosimbo mingi te parce que moko oyebi kofunda nga na pakaka ya matete eh? Oyebi ti motema pene esuka wana Afrique du Sud motinda bafunda ngai na paka matete est ce que oyeba po gemima oyo gemima oyo ça veut dire motema esuki naofinga na émission te me nalobi makambo besukisi artiste motema bina fili akangisa nga Ko bilo mususu okoma otela nga bite age hein. Nakopela mutu moko bakoma olandela nga. Ne fais pas ça, ne fais pas ça. Eh, na changer. Neti yo Jaël. Ezala mbala suka ata demer asali makambo nini s'attaquer na demer bino bino ba warrior bolingo ezalaka te botikala kolingana te boyebani mpe te boyebi mpe valeur mpe te ya ki artiste concert bobeta soki bobeta concert ya arena ekenda lokola mai na mungwa bino ovandelaka kaka ferre sikoyo na buzoba na bino elingi ebanda yo jael olobi yo eh, yo olobelaka belgique nde babe bokeba jael nakebisi yo finga demer en tout cas finga demer mpo demer nde aza mutu na bino bawario bajeune bino bosalaka kuna parce que yo yaka na mafinga ya basalite ya bainsanité demer mpe ntango ayaka koloba demer mpe afinga belgique mais ayaka mpena nde alobi mpe esui bosala baje na bino lipate bosala kuna qu'est-ce que Bellevue a voir na makambo wana on vous mélangez des choses comme ça pourquoi Bellevue aza Bellevue aza aza jouer ya mutu te tu te réveilles un bon matin comme ça obi nde na ye boye ata soki na bala lokola Demer azalaka na Bellevue oyo bano ofinga ye so ofingi Bellevue mpo na Demer omona nde nga na ye ebi ntango na ya jael okangisa yango oyebi non ebi place na osimbelo place oyo bana na osimbelo eswa makasi oyeba non est ce que oyebake no ntango obelaka na bachroniqueuse kaka ngambo na mataka ti na yo toyo na hôpital nazalaka chroniqueuse moko non nde olala na mbetu oyebake ngai nazalaka non donc soki omeki osimba bellevue na makambo ya demer je vais te toucher là ça te fait mal bosala buzoba bino ndenge ebanda na demer bosala yango boa ba warrior et puis famille libota tu es libre soki oza famille libota être na kota musique oza warrior to gaulois ko mélanger te ne mélangez pas ne mélangez pas ne mélangez pas s'il vous plaît parce que nakomi ozwa bapele yango un peu trop oh, jemima tozo tozoyeba te naza famille libota mais na hotel msu motu moko boye aza famille libota mais aza mpe warrior mais ntango akota boye abandi kofinga fere mais kota musique ngai naza gauloise siko nazoyeba te kote wana bosala non la part de choses s'il vous plaît soki na famille libota continue à soutenir mama, madame bellevue baœuvre na ye bafilme na ye kotiela baprière suka noka na wana kote mpe musique tu as ton choix sala na choix na yo moto aimpose moto choix te lokwa yo oza famille libota soki oza famille libota bato ya famille to soki baza bawarrior mpo na biso mpe mpe na nde toza boye na kota musique toyala bawarrior na bagaulois na kota musique toyala bawarrior na bagaulois mais kota bellevue kota ya, ya famille bota neti place tokutanela mais kota musique tokabwana mpe boye mais tolakisa yango na télévision te tolakisa yango te yango mpe nakosenga bino il y a un point oyo bamama ya la chine il y a deux ou trois mamans comme ça oyo babobengai nga na téléphone s'il vous plaît nabima na makambo ya karine kala kala na soutena karine kaka mpo na makambo ya bainjure oyo namonaki ke akomaki cible ya bato ebele na internet comme moi je suis là pour soutenir bato oyo mokili elingaka bango te ngai nde bato ya bongo nde ngai nalingaka je dis que c'est ma soeur mokolo moko te bomonanga na vai na kiti na baloba mabe na ye mais seulement makambo oyo ya mobali na ye avant même babala na nga jema naloba naloba na ye naloba na bato nyonso alors ne m'appelez pas pour boloba na ke non jemima bino baba hypocrite kuna bazoloba makambo mpo na jema mpo na karine non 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 kotala karine soki otali karine ndenge karine akomi sikoyo eza dépression bolingo ebomaka c'est-à-dire une chose oyo okanaka yango te ekomeli yo yango naloba mwasi na mois de la femme oyo yaya éviter baerreur ebele. Soki omoni mobali nyonso tutu okofinga mobali mobe lelo lobi keba lobi nango opambo akoma na mwa mwa ba moyen mobe atieli yo mbongo aje atieli yo paquet ange mpo ka azwa yo akitisa yo valeur parce que lobi wana yo yo okitisaki ye valeur. C'est le cas de Karine. Ça veut dire que non akite mobali mobe valeur na mutu na ye, ye moko abosana que non mobali wana nde na kite. Oh, les images sont là, ba images ezala wana, ye ayeba te ke abosana ke mobali mpe akoyela nga na vengeance. Donc Karine, vie na ye mobimba, ntango otala Henrietta, aomona mobali abengaka ye ke non aza bakata ye ngenga te mpo naloba yango bien. Donc ye abanda kaka aokanisa ye ndenge aza wana na vie na ye, ye ndenge aza na vie na ye, ntango akobanda kovanda alotala kaka no Henrietta nabote na papa moko oyo nabenga ye aza na molai ya bakizengi mpo Karine aloba yango. Ça veut dire que na mois de la femme, mwasi soki osalaki baerreur moko dans le passé, essaie de te rattraper, il n'est pas trop tard. Soki oza na mwa mwa mobali mobe oyo osala mabe meme na baquartier na baveni, bongisa na aire yango oyo keba mwa boye elobi ye nde ministre alobi sikoyo atieli yo kaka paquet en g mpo ka azwa yo anuire vie na yo. Yango bomona Karine aosala tout azonga na ela akoka te evi akokanga lokola kati. So bobengaka lelo be Jemima ya koloba teke nde nakoma lelo Jemima so naloba makambo so ya Karine bino tundi wana bokoyina nga bokofinga nga na batelefone parce que soki Karine aza influenceuse aza koinfluence nga na eloko te pour l'instant. Ere abalaka te abotaka te toyaka tosoutenir ye, mais ntango abali aboti, moi je croyais que nga azala modèle. Donc atikali soki kozala modèle na nga na eloko te parce que papa oyo aboti elo bana okofandaka te na te bofingaki ye moyibi ofingaki opesi ko moko boye mpo na un mosusu injure moko boye, il fallait abenga mwasi na ye ma fille, asalaki kaka abenge ma fils, yo ozwa yango lokola okoma soki kotiola ye par rapport nango ayebi français te. Or eza mosusu lapsus naye nabenga la ma fille ebimi ma fils ko kote wana Karine a influence nga na eloti kote wana a modèle na nga te. Alors bala chinoise na bala nani boti kobenga nga na makambo ya Karine poso na ye bosepela na nga mpe kaka te mpo na sikoyo bosepela na nga te parce que ngai nde na boye na inspiré mosu lobi na bala oh koto na omoye bacomportement boye oh yaya première mwasi oyo mobali aboye atikeli na bana eza Karine na poto. Basi kuta poto basepela ko mobali akende na ye mpo ye matikala olia mbongo ya bana. Nga kutu Karine te ndenge aza na Henrietta boye fa sepela ko mpo aliaka aolia mbongo ya bana ye moko, mais elle n'est pas modèle, mais elle n'est pas modèle. Mais nakoba te ke nabanda koseka ye tutututu, non non non, mais nakoba kaka ke non yaya eya makambo eyaka oboti na moto obengaka ye mosutu bolimbisa nga oboti na moto obengaka aza na molaya bakizengi bato mibala batioko bazalaka solo siko mobali abongo nde yo oboti na ye donc vie na yo mobimbo obanda obosana ye te. Sikoyo eloko moko oyo naolinga naloba mosusu oyo peut-être bosepela na nga te, mobali tu oya na vie ya Karine aoya odécouvrir Karine na kati na azalaka nde nini, mais oya mpo na libala te, oya mpo aye asakani aleki mpe kaka na tour na ye. Donc eyabisa Karine lokola mwa ndumba moko de luxe eh? Donc ndumba moko baza na poto na ye ape succès ayebana aza star de luxe, donc motu moko babosa koya balingi na ye arenie ne kaka mosusu mpona pour 6 mois. Donc aye mpena babinde na ye bele mpona petit oyo nayaka na une année mona ozala na ye, c'est-à-dire na marqué époque na nga lokola alinga luxe natie na baconfort na baluxe apres nga mpe natiki ye. Yaya mwasi c'est plus l'âge, mwasi eza nkama ngonga, mwasi atalaka aire na moto kwa nga Jemima naada na poto yaya naboti yanga mwana e kayu donc sala kayu makasi mpo na bana na nga naokipe mobali te mpo na mintu na baki oyo toboya nga kaka sikoyo na rattrape na mutu na remplace na moto oyo oyo pa ye kaka mpo ka découvrir nga aye mpe kaka mpo atala kaka nga na kati nalaka ndenge nini nzoto na nga yango ezalaka ndenge nini je suis comment okoma koyo kwa découverte en fait. Mwasi, tu as quoi dans ta main Karine? Eloko oza wana maboko osalela. Aujourd'hui, na festa Sarah Tola, pour la nini? La Sarah Tola d'aujourd'hui, c'est la Sarah qu'on faisait des, des analyses à Bandal. tokutana na bande toluka place ya kosala émission na banda na impérial na baka ya wana tobanda obenga yango base kota bm na Sarah Tola ba Jordan ba Muna toluka ba Fenek toluka place kosala ba émission na mwana oyo Anushka oyo toluka place kosala ba émission mais elle s'est battue a forcé nzambe atie loboko akoti na baaffaire et elle est aujourd'hui na baeffort na ye elle est aujourd'hui na baeffort na ye donc soki lelo benga na bi te Sarah natali côté mosusu te côté mosusu mpe akoki koinfluence nga parce que apesa nga goût nasala business apesa nga goût nazala dépendante nadépendre na mobali te eh vous vous croyez que Sarah ndenge azalaka biloba loba mpe moko mosusu azalaka mpe mosusu kamo boye atumbi Ferre atumbi Fally atumbi boye atumbi boye yo kasi na ndako nde na Diego makambo ezalaka te yo kasi nde baswanaka te babebanaka te yo kasi nde aza mpe akosomba mpe elongo mpe te nasombi elongo nango mpe cher boye asombaka te pourquoi vini eza te ezaka tv te mais lelo boye tu vas regarder Karine dans vie na yo tv ata osomi brosse à dent totiango na tv soki osomi télévision tiango na tv donc comment moto discrétion eza te makambo to ekoma yo na vie mwasi femme Karine makambo to ekoma yo na vie mais ozwa ka leçon te ceque nga na oyeba te leçon okozwa yango ka mama s'inspire ata na Bellevue te hein tata vie ya Bellevue yango s'inspire ti hein na bacouple nyonso tu ya bachroniqueuse baproblème ezali mutu tu na bachroniqueuse awa eleka baétape dure ya vie na ye mais abomba yango na mwa discrétion donc bino bato oyo bobengaka ngai ya, ya Karine ezala mbala suka moni Karine oyo ava bota je préfère mais oyo aboti Henrietta je ne préfère pas parce que so na bino alande nga mpe nakoma impolie mobali na nga ekoma keno mobali na nga asali nga mabe mokoto obeba na nga mpe na na réseau sociaux na bando oloba na ndo finga mobali na nga na osala yango te kotango yo osala bongo boss Jimmy ndenge aza bongo mpe aa na babelle aa na bandeko na mibali aa bandeko na basi siko aotala tala botala mutu mutu kombo monene est ce que oya kozwa Karine na sérieux tabili bosala baje ya bino bachinois na bachinois bolingaka Karine te bolingaka Karine te ole boza bandako na bamama ebele boza boza bandako na bino mabala na bana na bino na mibali na bino ebebe ebongela bino boza bien na bafoyer na bino ole boteya mwana moninga e mosu ayoka mama te mama pamali apesaka ata 1 euro te mais bino bango bokabilaka ba 1 euro ba 2 euro ole soki nde soki boyoka soki 2 euro soki nini ole boye mama ye tala baerreur corrige mpo mobali ya malonga aya na vie na yo lokola olingaka kende ozala no na mobali no ya fixe aya mm -mm. Eh, la baronne keye na mafisi ka boye hey, mafise boseka me toye moko na ndako na mobali asa akima ndako kala na poto akota libala na chateau rouge soki na, na veni soki mercelin akota libala yo kuna oyo ayo obombi ya Karine exposé ayebisanga jemima baofinga fiantanto ya koloba bosakana na nga te eh? bokeba bokeba ntango naosala effort nakoma lokola Karine bino bongo nakoma lokola Bellevue nakoma mpe moto oyo nakoki koinspire lobi nango batia mpe parmi les femmes chroniqueuses qui inspire naobunda na vie na nga alobi bino bezobenda nga na nsima nazonga na nsima makambo ya Karine baliboma attention bokeba moralité eza kaka que nakomi na ngai na suka moralité eza kaka que femme tu as quoi dans ta main question nakomi otunaka mwasi wana nini na maboko no oyo oza nango ya malonga wana salela yango soki oza influenceuse influence biso dans les biens lakisa biso makambo malonga na télévision hmm? soki naza mwa goigoi à partir ya, ya, ya makambo osala malonga nakozwa force ya kosala mpe plus na kosala mpe mieux koleka yo à travers toi Bellevue nanu ndenge aza bongo nanu oh Bellevue nanu abali te nanu abosi te oui mais elle a déjà aza koincarne déjà rôle ya mama na bavie ya baorphelin na baorpheline ada mama ada parent na bavie na bango. Oh, Bevina la belle mais elle incarne déjà la vie de, de, la femme de la maison, c'est-à-dire madame, madame mon épouse, moi si ya ndaku, moi si ya libala. Aza ko incarner en elle au monde une grande dame, une femme de valeur. Ce que mutu fonga la copier de Bevina, ngai fola copier Karine. Boye mitema mabe na vie na ngai ye, bino bokanga nga. Eh, nde nabima boye bino bonolinga nga ke non ngai nafandaka be batadi ngai babenga nga bagangela nga batelefone jemima sort de là jemima bima na makambo oyo nakoma lokola nakomi nde baproblème okutana ba frank sema ebejema na lingo na bavio te okutana ba alain ndele ebejema ebela beta binzambe na yo ngai nakomi nakomi nani bayaya tu ya tv bakomi ogangela gangela nga kaka boye sikoyo lokola nabima na ngai bozobenga nga mpe mwa mpe nalali na pongi na ngai nalalaki mosusu 3 heures 6 heures nakokata ta boye jemima bazofinga karini tabokeba na bino e nakomi na suka. Merci beaucoup à vous tous botali nga. Allez-y consommer le film Avocat. Bobenga na malonga, bobenga mama bien. Ah, Jemima nini mo boye balinga bateka barobe mo boye ya baswa boye, ese nakotindela yango, tokotisa yango ata boye, eh, ngai yo ozwaka bénéfice. Omoni business, eh, Jemima place mo boye baoteka biloko balomo babiloko mo boye, basac mosusu na $200, oza mosusu na 20 sac, okoteka yango ata boye, bozwi babénéfice. Moi biloko fo boyela ngai, eh, biloko mo boye ya baimportant, eh, boyelanga makambo ya babusiness, makambo oyo bekosunga nga lobi na futur, parce que mwasi oza na nini na maboko. Boyelaka babétise su te, ekoki boyoki. Voilà, merci beaucoup, on se retrouve prochainement, bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.